Bonjour, bonsoir, Mabande Konabiso Nyoso Balandi ya rumeur de Kinshasa Basango ya Congo. Bonjour, na peuple congolais Nyoso en général. Ezali Wabino Mwana Koli, les surveillants du temple. Lelo, comme d'habitude, toye pour na couper Sabino ba actualité politique ya Mayenyoso Ezali Kolekana Nambo Kanabiso RDC. Alors, lelo tokolobela deux points na ordre du jour. Na point ya liboso tokolobela chef ya ba ADF oyo babomaki mukolo ya lobi par nos voyants FARDC na province ya Ituri, donc na localité ya Kamanda, juste sur le pont Longa. Mutu wana bandaki coopérer ndenge nini? Parce que ceux qui bomoni ba déclaration, il y a plusieurs soi-disant députés oyo bazali contre état de siège, na quelques généraux oyo bazali contre état de siège, c'est parce que ba coopération na bango oyo babandaki kosala effaré. Pour ezalaki inacceptable à l'époque. Il y a comme un général, il y a FARDC, Azalina ba flat hotel, azo roulé ba carrosse moko ya cher. Alors yo général to colonel ya FARDC. Par mois o gagnaka combien pour na kotonga biloko nyonso wana. Donc bato wana babandaki ko se livrer na babavire. Ya côté que la banguna ba tenue militaire, ya côté que la banguna ba munitions. Nyonso wana pona ko déstabiliser mboka na biso RDC. En complicité na Paul Muchopi, en complicité na Hippolyte Kanambe Gazemberi oyo bapesa kombo ya Kabila. Alors que mututo fandina ya pendant plus de 18 ans, ata langue nationale moko atikala ko maîtriser te à part Swahili na bango oyo ya panzi na bango kuna. Sikoyo awa mwana mboka ye nazo yebisa bino keno masolo ezali kitoko, masolo ezali elengi, facha ezali kosala musala ndenge esengeli. Mukolo ya lobi na bakanyoso militaire, na bakanyoso ya la police esengo ezalaki makasi. Pour la toute première fois dans l'histoire, il y a RDC militaire ya suka abanda kozwa salaire oyo l'État abakisi. Et c'est ngwezalaki makasi, je vous dis. Nyonso wana eza façon ya ko motiver bango ya keno na este kuna maseke zalate ba céder na manipulation te, ba céder na escroquerie te. Toko bete la bino ba dessous de cartes. Il y a ambassadeur chinois, Monsieur Zhou Jing, oyo akendaki na niveau ya Lubumbashi, bakutani na Monsieur Soriano, président de l'Assemblée pour les sportifs. Basolo lini, badessu ya carte ezalini, parce que autrefois na ebisaki bino awa keno, Monsieur Katumbi akendaki na niveau ya Russie. Et après ici, a invité qui ambassadeur Zong, donc ambassadeur ya Chine, na RDC, na ferme na yekuna na niveau ya Lubumbashi. Et yepe na tournaye a annoncé que non, dans les prochains mois, à qu'on se rendre na niveau ya Chine. Kaba les alinines, batouana bazali ko préparer ni. Parce que Bajirambo Kaoyo pendant plus de 18 ans, Moussala Obango Basala ezali copier ba minerai na biso, ko boma peuple congolais et puis ko enrichir ba propre famille na bango moko. Eza parmi ba sujet oyo tokolobela mukolo ya lelo. Tokobe taper lisolo ya rapport annuel ya CENI. Donc le président Yasseni Denis Kadima
oyo bakendaki kokutana na président ya Assemblée nationale alobi bien souci na bango posa na bango ezali ba organiser élection na date moko oyo ezali constitutionnelle. Et puis bakendaki kopesa rapport na musala oyo basali déjà kobanda le 1er avril 2021 kino le 31 mars 2022. Et na bourse ya ba minéraux exploitation ya ba or na trimestre ya liboso ya 2022, donc tout sali ba produire ba or rebelle par rapport ya ba or oyo ba bandaki ko produire les mois passés, tous les années passées. Bah, le biais est pour la toute première fois. Il y a co-réalisé 55 622 tonnes na trimestre. Alors qu'à l'époque, l'air baguerre et bandaki kozala trop ezaki kaka ba 22 ba 20 nyonso wana ezali pona koyebisa bino ke non Fachi azali kosala musala. Quel que soit ma croque à jambe, quelle que soit mauvaise foi, il y a soi-disant opposant, mais le président de la République azali ko travailler, nous sommes toujours na vision na il y a le peuple d'abord. Ma deuxième point, tokolobela mafia oyo ezali kolekana na ministère ya sport. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? L'air y a ba élimination ya Coupe du Monde. Tricage et betami. Lelo Toroyambela bino les grands animateurs. Il y a Léopard. Oyo Ami Monaki ba écarté injustement par le ministre ya sport Excellence Condé. Wana ezali lisusu vision ya chef de l'État. Kolongola ba animateur oyo ba accompagnaka chaque fois équipe nationale. Kolongola bango kokotisa ba membre ya famille na ba connaissance na yo. Alors que wana ezali ba anti-valeur. Biso toroki ko ndima yango ata mokolo moko te. Alors nakoyambela bino un grand animateur na kombo ya Fachi Beton oyo aningisaka Stade de Martyr oyo soki atelemi azali koanime na l'air moko joueur atikali kidi baromi kotala kaka boy. Mais je vous dis, moi na batu wana ba écarté ba membre ya cabinet na kati ya ministère ya sport basengi baboti na ye bapesa bango $50 bapesi mbongo wana oteno po kombo ekota na liste e azalaki ye moko te bazaki ebele. Mais injustice ya bongo po na nini? Parce que eloko nyonso ezalaka na tana yango na mboka oyo toyeba ba evoloko a Jésus kende déjà bango baza ba jeune oyo baye na vision ya ko valoriser sport na biso ya ko contribuer pour na avancement na kati ya secteur ya sport na savoir faire na. Mais comment on a les jeunes ba écarter injustement et ça là qui vraiment passe. Alors ma émission na biso ya mokolo ya lelo toko yambaye le Fachi Beton
kombo na yango wana parce que aza pena Gaëtan. Ye alataka drapeau ya RDC neti Pampex torse ni akomi en Fachi Beton yoka Gaillard soki azobina donc lelo akobina yango. Et désormais ngai mutu nakomi sikoyo manager na ye. Parce que plusieurs bazali kozoye bazali ko utiliser dernièrement awa azalaka figurant na clip ya Inosbi. Mais là abima figurant abina bapesi ye ka mbongo nikate. C'est un grand animateur. Il y a Léopard. Alors, Togosenga na caméraman na biso pour te développer l'actualité mususu et sengelito yambananu les supporters, les grands supporters ya Bale na biso, ya équipe nationale na biso, les jeunes Fachi Beton. Akata ezali tukina mutakata pesege otobakata nga ezali ministre sport. Ministre sport. Ouais. Sikoyo tozomi tuna. Tata mokonzi alobaki bien keno toza na kati ya méritocratie. Boni okokata mwana oyo aza supporter connu de tous azali na ba fanatique na ye, voire même na journal moko ya Jeune Afrique bakamata elongi na ye bakotisa na kati ya journal wana. Est-ce qu'azwaki droit d'auteur? Alors désormais nazali koloncer appel na ba sponsor nyonso mutu wana posa ya publicité ya keno Fachi Beton, les petits Fachi Beton, parce que comme on a yangwana azali grand animateur a collaboré na plusieurs entreprises, mais bazo kende na kaka basic zak mutu ozala na posa ya basa la publicité vidéo ya anniversaire a hésité ko contacter ngate na numéro nanga comme d'hab aye toyokani toyebini ni torosala. Alors na rosenga na cameraman tolakisana no mwa journal wana lolenge nini bazali kosalela ba œuvre ya mwana bato mais bazo kosa ye kaka a pena boromona keno azali jeune moko a déterminé asala musala na ekito sikoyo alias Chibwabwa obetela biso mwa spectacle ndenge obetara ndenge omotivara na kati ya stade na ndenge plateau betana ndenge osala na spectacle de démonstration malgré toi na plateau osati vraiment que non eza pasi bakata petit o pena na ko na mutema mabe yo koza député oza supporter te na Maroc kindaki koluka nini. Alors ministre ya sport excellence ba pratique oyo to dénoncer yango trop to telemela yango trop na régime passé. Alors ba biloko to lingi yango te et puis to rolemba kosala ba émission te na ko dénoncer yango. Na droite nanga toza na papa ya alias Chibwabwa Fachi Beton, le grand animateur de l'équipe nationale et à Léopard. Papa, dans une minute, on va la moi synthèse pour faire passer le message nayo, to regret nayo par rapport à Oyo et comme là qui ndekonabiso. Bon, merci beaucoup papa journaliste. Ma personne, merci mille de passer ma parole.
on a essayé makambo ya mwana nga Fachi Béton tant tokomaki na ministère ya sport bakoti kombo ya mwana tant tokomi babi ça va on s'est retrouvé à l'aéroport mwana kovoyager po akende Maroc po akende osepesa RDC tant tokomaki na aéroport baseki biso bapasseport ta baseki passeport topesi bapasseport un temps na mikanda bacovid ya INRB ya nini nyonso osalaki bakomi ozongisa sikoyo ke bato bazovoyage oyo kozwa bapasseport na bie o bokota na avion un temps na yo komwana baye kozongisa na passeport na tala passeport boye ni kasha visa ya Maroc eza te pi papa on a kovoyage te ah tozalaki na ministère ya sport pesa boye topesi baasire biso ke mwana komona eza na liste koma tokóma na aéroport vol yango mpo mwana voyage akende Maroc sikoyo normalement na niveau ya ministère nani yango alongolaki kombo na ye na kati ya motu oyo alongolaki kombo na ye na kati ya liste bapassager eza ministre ya sport moto asala eloko wana ke affaire kointercale mwana voyage te babiloko oyo nazoyeba te donc biloko oza badepute ozali député yo oza supporter te parce que oza ndeko ya ministre oza mwana ya ministre bosambelaka église moko na ministre ozolongola siko moto asalaka mosala na ye nyonso wana mpona motema mabe bapratike oyo totelemeli yango trop babiloko oyo tolingi yango lisusu te. Alors monsieur ministre, message na biso presse eza boye mbala sima kosala lisusu erreur wana te mais ti sikoyo tokocontinue toujours na kodénoncer po bapratique oyo ezala lisusu te parce que ezosala kutu na soni, c'est pas bon. Babiloko ya boye ezali malamu te. Okolongola mutu oyo azali animateur olongoli oyo kotia mutu mosusu parce que azali ndeko na yo. Non, tokocontinue na kodénoncer makambo oyo tina suka. Alors papa, pona koshite message nini okopesa na ba autorité ya mboka to na ye moko ministre ya sport okosala moi synthèse moko boye pendant même 1 minute pour lancer message comme ça il faut continuer na émission na biso. Message nazopesa liboso pa papa ministre ya sport na yelo ko sali openda mbala sima ko sali lango te po mono azali matin moko bayebi Afrique mobimba monde mobimba bayebi akokota na terrain asala animation joueur kozala kidi babi ekoti moni ke kozala fierté ya mboka siko moto aboye botiki ye esali pasi makasi nazo dénoncer pa CG Kabuya mwana buta mwana na Fachi Béton ye talene batie libanda nazo dénoncer so mokonzi ya mboka ndoyi na Fachi Béton ye botali biso likambo ya mwana oyo abotikala boye te botali biso likambo ya mwana. Ok, merci Fachi, j'espère que ezali mbala liboso te tout le temps tokobanda komona na mona biso et puis to multiplier ko sala ba émission pour na ko dénoncer ba pratique ya mabe oyo ezali ko continuer na niveau ya ministère ya sport parce que babiloko eza malamu te to mona ko journaliste moko awa nani vena biso to respectera mingi Kabulu donc ko traiter na ba joueur ya ba escroc ce que mon tour azwara ba salaire ya plus de 450 000 euros azo ya ko beta pona ko défendre en couleur na ye yozo traiter ye de escroc, c'est pas bon. Nous sommes pour na ba miette pour na ba 10% ba biloko wana tolingi yango te. Alors to kolembate à chaque fois to kobanda toujours ko dénoncer to kobanda toujours ko
benda bino matoi ya keno ba pratique wana ya ba 10% ba pratique wana ya kolongola batu oyo esengeli ba kende ko soutenir équipe nationale bino bozo la kocha ba famille na bino o nazali député ngana kende ya tikala, c'est pas bon. Alors papa, merci beaucoup, j'espère que tu okuta na mbalasima. Donc on va comprendre vraiment que non babiloko oyo ezali vraiment malamu te. Donc on sepeli na yo kaka olongola mwana bato po mwana oyo ayo akende po député akende, alors que ye pena bon musala na ye yango wana. Alors biso tokolemba te, to continuer toujours na ko dénoncer ba pratique ya lolenge oyo. Na mutu nyonso akozala na posa ya fachi beton animateur ya Lopar a hésité ko contacter nga na numéro nanga moko personnel plus 243 89 784 33 42 plus 243 89 784 33 42. Alors toujours kota na ba sujet na biso mususu oyo ezalaki kaka parenthèse moko oyo fa esengelaki un peu to dénoncer parce que ba pratique ya lolenge oyo ezali malamu te. Tozongeli sikoyo na masolo na biso ya politique. Un chef rebelle Yaba Adef, Monsieur Abdul Karim, il y a nationalité somalienne, Babaraki, Namampinga Nabiso. Beaucoup remarqué que non, depuis un certain temps, vous allez comme on a bazo kanga, bas sujet somalien. Bazali kokanga ba Tanzanien, bazali kokanga ba Burundi, ba Rwandais na este ya mboka. Sikoyo mutuna oyo ba auditeur na biso bazali komituna. Mutuna oyo plusieurs Congolais bazali komituna ezali que mutu oyo a recrutaka batu wana pona koya ko semer terreur, pona koya ko semer trouble na kati ya est ya République démocratique du Congo, ou juste ezalaka nani mutu a recrutaka batu nyonso wana ezali Paul Kagame na badiro na ye. Donc ye a évolué à Kabongo. Na émission nanga ya fois passé na ebisa kibino lolenge nini azali kotambola presque na sous-région. A komi côté kaba militaire po ba intégrer na kati ya MONUSCO. Azana posa ya kosala G5 Sahel. Alors azana batu oyo ba tunaye ya renseignement oyo bakendaka ko solliciter ba jeune azali kokosa bango bino bosala moyen nyonso bo paralyser est ya RDC comme ça l'air ekozala balkanisé bokokoma bakonzi tokopesa bino banisala. Mais dans un premier temps tozali ko recruter bino boye bosimbaka ba 50 ba 20 ba 30 dollars comme ça bo banda ko ravitailler to ko memela ba ADF ba teni ba o ba soara ba balle perdu ko memela bango ba kisi ba oyo ba sobela ko memela bango ba kisi ko memela bango na biloko ya kolia. Et bon on comprendre que non depuis bandeli ya état de siège bon on a qui plusieurs mouvements citoyens. Il y a M. Katumbi, Madame Olive Jezabel, oyo babandaki ko manipuler jeunesse, oyo babandaki ko sala ba marche ya lukuta kenon esengeli état de siège elongwa. Mais lelo oyo grâce à état de siège
Abdul Karim azumbuma na nzoto. Donc baza batu oyo basali babavire ebele, baza batu oyo babandaki kosala keno baminere na biso ebele stratégique elongwaka est vers le Rwanda. C'est pour vous dire que Fachi a prometaki bango déjà en faire. Aebisaki bango keno yambala oyonga na kozala na mawate ya mutu nyonso oyo azali koya na ide ya kodestabiliser République démocratique du Congo. Il n'y a pas longtemps, bakangaki un sujet afghan. Donc azali na nationalité kenyane oya bandaki ko égorger batu na teni ya FARDC bakangaki awa azana ndolo. Donc ya alaki net informaticien ya ba ADF alivwaki ba secret belé. Lelo moko oyo batikalaki na ye neti espoir Abdel Karim oyo azali somalien yepe babomi nde yaki kosala ko faciliter keno ba récupérer ba Thomas Lubang, ba récupérer na bandeko mususu ya ba congolais oyo batindaki kuna na mission epa tata mokonzi. Donc oyo ba ADF bazwaki en otage. Eza pona koyebisa bino ke ba information oyo na ba radio ya ba kabiliste neti ba top soki ba top Congo so bani ba rotira la kolobela yango te. Pourquoi? Parce que ba yebi ke non soki ba lobeli yango ezali déjà kosalela président Fachi publicité. Le biso eza musala o biso topona ya ko défendre pouvoir, ya ko défendre notre pays. Parce que sengeli totikela bana na biso bakoko bakokololo na biso héritage moko ya malamu pona RDC. Banguna bazali tellement ebele oyo balingaka ba déstabiliser RDC, oyo balingaka RDC ezala balkaniser comme ça pona ba propre intérêt na bango moko personnel, ba continuer na copier, ba continuer na koyiba. Mais Fachi ayebisaki bango déjà que non, cette fois-ci buzoba ekozala te. Et loro lisusu na sepeli ezali que non ba mampinga na biso ba triple lisusu salaire na bango nyonso wana ezali ke leur mwana mai azosimba matuza azali kobunda azala motivé azala déterminé ya kodéfendre mboka na ye. Esuki wana te la police bamatiseli bango lisusu salaire, donc salaire oyo babandaki kozwa ba triple yango kobanda na ba officier ti na balikili. Nazali koyebisa bino keno lobi na bakan ezalaki kaka feti na feti. Fachi umela, Fachi zala wana, Fachi santa tu mutombele tofanda rutu na mutu oyo alaki militaire badiloko oyo bamarambo ya tikala kosala yango te. Mais tozu sikoyo mwana mboka ya solo le président Fachi kala marambo azali kosalela biso mutu aboyo inela ye nini, mutu aboyo fingela ye nini. Nazomona batu wazoya otono carburant emati, o mafuta emati. Mais attendez, makambu ya carburant ezali situation moko ezali mondiale. Ce qui est na ba Tanzania au Romona pena batu batie mulongo bazosomba ba carburant na ba station. Ce qui est na Brazzaville là donc eza likambu moko oyo eza vraiment toro ba eza mondial eza kana RDCT. Balukuta na bino na mutema na bino envers président Fachi boluka mara mususu akosa.
po tomona bato bamela ba champagne bato basepela o Fatia akufi Fatia kozonga lisusu te mais toyebisaka bino toujours que leur nzambe apesaka mission apesaka pe provision lelo oyo leur boali komona bakroniki fwati mosusu bazali koleka na batv mpona kosala confusion entre les Kassaïens na bakatange, entre les Kassaïens na bato ya bandundu, entre les Kassaïens na bakongo. Mais boye bakeno bozali kosala musala ya punda bozozwa ba image ya kala ya temps ya Kabila kochango na ba télévision. Oh voilà ba Kassaïens bazali kokima Kasai, oh zaleleki, oh Kasai bazotonga yango te. Mais attendez, depuis époque ya Mobutu, nalobi bien, depuis époque ya Mobutu, Mobutu eloko nini oyo ye atonga na Kasai? Parce que courant ya Inga eleka boye na de Kasai, donc euti katange mati eleki na de Kasai bu Tiba Congo. Et pourquoi Mobutu a sepela quitté Kassaïen azala na courant? Et depuis tant wana kobanda na Kananga okei na Mbujimai oyo batongi wana eza kotonga te. Kasai ezali donc le grand Kasai eza parmi province oyo ba régime tout babosana. Et lelo dans 5 ans bolingi Fatia yana bâton magique abeta to bozali ko pousser na Fati abanda ko autoriser voilà bo banda ko so bambongo bokende kotonga na Kasai. Non, depuis na temps ya Mobutu kuna eza ba Kassaïen bo banda ki kotonga Kasai, ba Kassaïen batongi Kasai bango moko. Mbujima yona banani batongi yango ezali bango moko kuwa ele kaboy. Alors que bazana mabele oyo bako reproduire bako fabriquer ciment. Là Mobutu atali que non les Kassaïens baza batu moko oyo baza éveillé, bazali intelligent, bazali déterminé, bazali peuple moko sans complexe. Voilà pourquoi boyaki kopesa bango courant. Alors imaginez-vous que non ceux qui pena courant et kotakana Kasai. Depuis à l'époque, nandimité que non un Kassaïen en kokende kolula kende l'air moko no na ki Angola to na kende Brazzaville. Et alors ba manipulation na bino o bozali kosala envers les Kassaïens pour na ko manipuler les esprits faibles. Boye ba kenon biso to ozala wana pour na obanda routier sabino pour na rochunise bino tina souka na lukuta na bino na ba manipulation na bino. Fatia azali ko travailler ndenge sengeli parce que na mboka oyo toyebi passeport e bandaki okende tina ba $400. Mais lelo grâce ya président Fati passeport ezali $99. Néanmoins que nous ala kidiba oyebi na o makambo te okende kuna ba rolia yo mbongo parce que ba escroc bazali wana ebele na ministère affaires étrangères. Pombongo bazo futa na banque $99 ba pesi fiche ok yo remplir o sali ba démarche na yo tout. Yo okende ba obengi moto te no pesa nga bo est-ce que moto wana repesa yo prix exact ya passeport a repesa yo te. Alors botika ko se faire escroquer nyonso wana pona ko salir image ya Fati parce que toyebi lolenge nini bato bazali ko fabriquer ba information bazali ko mettre yango à la place publique pona ko salir pouvoir ya président Félix. To fondina bino awa pendant plusieurs années Hippolyte Kanambe président Campus ezaki salité les ala qui même pas présentable ya kotala kenon voilà o ezali université moko ya munene o format plusieurs cadres ata peinture à pamba bachaki yango
Maintenant, il y a Kobongisa ba homme, il y a étudiant, c'est le président Félix. Nathan Tchach, Kabila militaire, bana bazali kotanga ba fandi na se ya mabele. Mais Fatia ya lobby vraiment inacceptable. Bana ya garde républicaine, ya président de la République ba fanda na se hôpital à Malonga ezali te courant ezate. Ba condition ya boye vraiment ezali inhumain. Na sens ya humanisme oyo mu kwantombolo azanango. Oyo président Fachi Beton azali na yango. Lelo mai ekoti na Kanchach. Ba école etongami. Bana bakomi kotanga na ba condition moko ya malamu. Combien de banzela o asali kaka dans 3 ans? Budget na biso na RDC ezalaki ya combien? Ya 4 milliards. 4 milliards en opéra ya lisolo. Mais na caisse à l'État bakuti pas moins. Pas au-delà, pardon, de 500 millions de dollars. Mais les lots aux en budget oyo ezali 2 fois que ya Hippolyte Kanambe 10 milliards de dollars. Yo okei omeli masangana yo omeli lungwi la otena fakia sa lelo ote olinga sa lelo kisa coronavirus. Ketona mutema na bino mabe bosuki. Fatia zali ko travailler, fatia zali ko sala musala. Lelo guerre ya est oyo bandaki ko silisa ba nos voyants héros. Ba élite na biso. Lelo guerre ya est. Ba Kagame tout oyo ba komisaki Congo nete kol moro boye ya kenon aya pesi ba ordre. Lelo ba palangani. Tous les hommes forts ya ba ADF. Bazo zo ba mumana nzoto. Lelo bigé ezaki à 4 milliards et comme à 10 milliards de dollars américains. Lelo ba assistant na université ou bandaki kozwa ba 300 dollars. Lelo Fatia Matisse yango a triplé yango. Musala ezali kosalema. Sinon toujours na siro sima. Bino batu bosali 18 ans au pouvoir. Ba hôpitaux nini obotikeli biso na RDC mama yembo yango. Bino moko boyo rasoni tegana obeli boyo so kende ko se faire soigner libanda. Alors que bosala 18 ans. Ba hôpitaux nini botongaki. Na katanga katungi ozaki gouverneur. Otonga combien des écoles? Otonga combien des hôpitaux? Et puis à l'époque katanga ezalaki katanga balwala besate batangani ka ezalité. Mutema na bino mabe wana bosuki. Et là na somona Gilles Alingeti. Ozo sala musala malamu oui. Mais batu oyo ba finga ka Fachi. Batu oyo ba kritika ka chef de l'État. Nde ozali kobenga bango teno basa la mobilisation ya IGF batu neti ba Piro Loua ba Paulette Kimutu. Ne ba oya yo ba attaché ya presse. Et tous amis commis tout na qu'est-ce que se passe. Boni yo banda ko traiter na batu oyo ba critika ka pouvoir ya président Félix. Batu oyo ya keno nyonso bango nyonso Fatia sala bango ba mona yango mabe. Et ba dessous des cartes sala nini. J'espère que bala simana royela. Alors mes chers frères, na niveau ya est musale ezali ko salema vraiment très kitoko. Mutoya roko sabino te que non gouvernement ya Kinshasa bandimi ba négocier na ba M23 c'est faux et archi faux. Asso oyo ya M23 ba sala ki dernièrement. Et puis l'air ba bomi Abdul Karim oyo ba keko kuta na babiloko nae ba kuti plan oyo esengeli ba déstabiliser est. Ba créer maman na insécurité. Boyebi pona nini parce que ba yoki que non papa zali koya. Et papa zali koya na RDC. Ezali après combien de années? To fandina Hippolyte Kanambe na mboko bomona ki papa parce que Fatia zali lumière. Moi na maman Marthe. Na combien tenti segedi wa mulumba likamwa na mutute maboko pembe Fachi Beton libanga.
lelo papa roya na mboka na biso nyonso wana ba presse nyonso ba rolobela yango pape akei na RDC pour la première fois. Sinon batu wana kabal na bango ezaki no ba créer insécurité na est papa banga anile voyage à lobana koyate mais beaucoup si papa ozala na Kisasa kokende na est et puis boye bakeno batu tout oyo baboma batu na est tribunal pénal international donc la justice transitionnelle à bientôt là bazo tcha ba valise na bango ya RDC soki ozana noko na bino ya rebelle azalaka rebelle justice amusa musala na ye. Voilà bozalaki ebele ya kolanda biso mukolo ya lelo ngai na bino tokutani mukolo ya lobi ezaki wa bino mwana koli. Bye bye et dans les prochains numéros.